Awa nde tokomi nasuka ya edition ya mokona lelo kasi to souhaite joyeux anniversaire na Jefeli Katembo. Jefeli Katembo bébé na biso ya TikTok ndenge bozaye komona mwana ya Jemima ke Katembo abotama mokona lelo tika nzambe ya pambola ye nzambe ya pesa ye mayele nzambe afungola nzela na ye ete tango azayi kokola azala mwana moko malamu ayebaka mabete mwana oyo à cause à la bonheur pour la République démocratique du Congo. Joyeux anniversaire, Jefeli Katembo.